Mba tikala na ndako mokolo mambo ekobonga apo ozongi yo ozolanda neti biso neti nga nde naza nga nakokende na mokili mobimba parceke naza na biloko na nga nzoto nga na moto akotelemisa nga te naza bien naza propre na makambo nyonso partout naza wana nakokende pa mokili mobimba nde naza wana passeport makambo tu na ya kitoko wana eza toli sans vantard parce que balokotaki bato misusu awa bakuti bango na biloko ya nzoto te oui koya concert eza mabe te ata kutu oza mwana bela soki oyebi olingi okatisa yeba nde tozalaka na mbila teni civile aza bazali te namonaki papa na biso komonene mobali ya coquette bazotoke kuna na sali nayebi te soki asalaki nini soki mpe abundaki soni baotya ye mopanzi c'est ça soki ozokende concert komela masanga ebele te mpo banda kobunda babimisa yo oza mpe mwana mobali papa ya bana tosala fo kobongisa yango quand même baya otoko boya na mokanda te boye batie okeke pa obanda olela wana ezali katoli mais message mpenza ezali na bandeko nde toza boye mopao atiaki message ntongo eh? ya kobeta ezwi temps siko yo bata wana nyonso tu obongisi te neti ngai eloko nakosala te na vie nalala epa moto wana nde moto akozala na ide na nga te eh, nakosango te jamais jamais vomi nakende eloko wana te ke nalala epa moto eloko nde nakosala na vie te yango wana eh, nakolala te jamais c'est ça soki nakokoka hotel te je vais rester chez moi à la maison me neti neti boye ya mosusu neti boye olembaki na yo bato bomelaka masanga mpe félicitation na mpe ya bino mbote mpo ngai soki kaka nabimi kaka makambo ndenge nayaki ya fere nzoto lokola babeti nga wana nasali eloko te nakobouge bouge kaka makila eningai na nzoto okende boye suki batia yo maquillage oleka boye ti okoma deja ntango nakolala boye omona biloko na ngai nzoto ebouge bouge ntina ya kolala me ndenge bozala wana omona mwana mwasi omeli masanga bozwi mpe wiski bokotisi te ifo bapesa bino trophée boa makasi na oyo basutu na bana basi mwana mwasi so ozoki biloko lokola neti baconcert ba fo koevite masanga bonayebi nanga mitu na bino te eh? na oblige mpe bino te bon neti biso boye tokoka mambo wana te c'est ça omoni nga mpo bomona concert nasilisi nake na ngai epa lili complexion nalie nazongi na hotel parce que moto na moto ajoue role na mamne asalaka eza te fana asalaka mpo bato bauta paris to wapi bamona nga mpe na tia mo te wana eza vi na nga te nalie na ngai nazongi na nga na ndako nalali c'est ça kolala kutuka nde navandaki wana naye okota soki 3 heures e eh, fatigue ya modele na loketo bongo so nazali moto akotya soki whisky soki mpe balefu c'est ça hein? un peu ça c'est que to biso nyonso to en tout cas bana basi bato bauta ba Paris ba Londres ba Bruxelles nayebi te bato bauta mpenza ba Paris ba Londres bato bautaki ti Afrique ti ba Canada ti ba États-Unis bazoki mpenza hotel ekoti ya mbongo bravo na bino basala lokumu baso azoyeba ke kaleson na ye apa mobali nde moto akoki komona yango te moninga mwasi amonaka monaka yaya e nakoya kuna na te ezalaka te kofi azobeta wala 19 prépare déjà déjà bato déjà po toza kaka na un mois ti bato déjà bazwi hotel na bango ozo hotel na yo ntango ozoya olakisi carte d'identité na yo olekisi valise olali na respect na respect tozosenga na bato ya paris oyo bomakiyaka mwa mayele mayele eh? Eh, mayele mayele na bapaya baoya na bamboka na bino bozala mayele ya komakiye ndenge ezalaka kaka mpo tosufaki na swisse eh, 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 swisse nalia na mpasi komaki nalia na, naza na mboka nalala nzala te mauvais souvenir lokola swisse swisse wana kolia ya mpasi hmm? Chance kote oyo papa Eva abetaki baya kotiela biso soki nini na badoro mais uh. bebe yaka bebe elle chante toi na hotel moko Chantal Ibola, mama paradis. Mama ya mwana mobali moko. Otiki telefone wana. Ouais. Te biso tokokende na biso au revoir. Maga sa. Maga tia yango nde boye. Oh YouTube koto yo. Te ah eh eh. Oh YouTube koto TikTok. Eh. Bon, nous on rentrait hein. Toyaki ya trésor. Biso makele au revoir biso ok. Moi, je vais partir. À tout à l'heure. On rentre chez moi, à Paris. Eh, tala ngai awa. Namuta désolé, zwa papier. Bon, j'étais avec ma, la, ma coach, Magali Loma, ma coach. Moi, c'est ça qui bon. Nous, on partit na zongi te, biso zongi na biso. To biso toyo, biso pe toyo rendre bino visite pona Kofi. Ah, si, si. Eh, hippodrome ezoyokala te. Bino boyo rendre biso visite. Eh. Biso pe tozoya. Hippodrome kaka na mboka na bino ba hotel minene boye te trésor. Hein, eza. Toza na botele minene, hein. Eh. Ya somo. Voilà, sufaki ni. Mais non, kuna nde eleki cher Champs-Élysées. Kuna cher. Champs-Élysées ke. Voilà. Oh, wapi? Te, bango baya pour conseil baya mosika ya mosika hippodrome te. Wana pembeni batele ezali, etale ezali kuna ebele ya ba luxe. Ba 5 étoiles. Batele eza ebele ya ba 5 étoiles. Hippodrome eza eza na Paris te. Te kuna mosika botele eza ebele. Omeme mosika kuna botele eza ebele. Eh, mama paradis. Akendaka na ye nde bulo e. Magoda. Ya magoda. Ya magogogo. Ah, ah, ah. Bon, Panama, nous on rentre. Tozongi Paris. Ici, c'était Bruxelles, nous on rentre à Panama. Ouh! Bosanga na photo, hein? Voilà. Hein? Paris azalaka mpe azalaka likolo na mambo ya ya hotel. Ya makambo tout cher. Faut réserver avant. Faut réserver avant. Avant. Mais bato mpe si balokoti lokoti hein. Lokoti na un mois. Akendaka na somba bulo e biso tozongi au revoir bye bye tozozela bino na paris kuna hippodrome kofi olomide eh, tozozela bino kuna bomata mbongo bokeya bozokende bomata mbongo donc bokosalanga ata foto te botindelanga mpo nazwi temps sa foto te oui Moi, je crois. Hein. Kende otala trésor pile na ye. Kende na placard. Tu fais quoi dans mon live là? C'est quoi dans mon live? Yaya, hippodrome kala te biso toyaki awa coach lomama yambi biso. Retour au bercail. Bayeba oh YouTube ya Magali. Oyo ekota na YouTube. Bayebaka bayebaka mutu. Tindela bango message na YouTube na. Eh, bayeba bayebaka mutu soki atentire kitoko na YouTube. Omoi na YouTube nde nazali. Hippodrome kala mingi te. Hippodrome iya Magali oza na trois téléphone. En tout cas yaya oyo aza liye mutu asala na politique. Ala yango misato. Ala yango misato ya cher. Oyo asalaka na politique te. Eh? En tout cas mama. Tapote ba déclarer live ya Magali. Ouais. Boza ya Magali akanga na photo, boza gentil. Merci yaya. Yaya, biso okei, yalo mama, mwasi ya mbongo akotaki banda vendredi ndako ezaka pembeni. La ndimi na afuta ba 400 400 400 400 alingaka renouveler sur lelo na bi te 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 te. Zonga. Bon, biso tozongi ye, ya na ngamu tazolaki ngo hôtel, hôtel ya cher 5 étoiles. Donc là, là on rentre. Au revoir Bruxelles. Au revoir Tokyo Paris. Bino mpe bokoya Kofi Olomide tobosana te concert etikali moko hippodrome. Donc tokutana chete le billet tokutana na mama si na papa si. Esala biso mwa eloko moko boye. Donc nde naobima naokozwa chemise na ngai hippodrome, allez nabandi publicité. Bon mes amis hein, les amis de l'omama, je vous laisse les amis de l'omama. Bye, ciao. Chéri toke. On y va Travis. On y va, on y va. Mais yo obebisi su pembe pembe kuni baninga bakota boye. Voilà. Mais pembe pembe nde tozala kuni papa. Na hippodrome. Eh. Eh mais tokota tochange bilamba mosusu. Eh. Eh ya magala bina bebisi. Na hippodrome nde elingi ozala pembe boye. Faut ozwa bien. Eh ya magala faut ozala bien. Faut ozwa bien. Ah. Faut ozala bien ko. Leka batalo mama. Eh. Ya magala bito bebisi. Pembe pembe nga na beti yango déjà. Vraiment magala te ntango ete voilà. Ya magala bito bebisi pembe pembe nga na beti yango avant. Tozala bato bilamba ebele. Na hippodrome. Ochange su bilamba mosusu. Bilamba ezali tosala ete. Eh, lega bato coach bino tebe biso nko. À suivre, ciao. Toke chérie. On y va. Ya magala tutu chombo. Yo mona trésor neti tata no eh toke. Ya magali chombo chombo. Chombo On y chombo va. bébé. Non, Travis. Au revoir, fais bisous tata. Mouah. Ya magali chombo chombo. Chombo chombo bébé. Eh, attends, Bon, contrôler biloko bien la chambre. Hein? Ok. Bon. Là, pin, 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 comme ça. Eh, makelele, pin, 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 pin. Makambo ya fere esili. Awa tokoti na mambo ya mopao. Ça veut dire, nga nakotaki ya depuis vendredi. Lelo nazonga ndako. Lelo towana makambo ya mopao ekoti, c'est bon. Biso tosilisi deja makambo ya fere, tokoti sikoyo na makambo ya Kofi. Kaka ndenge ezalaka. Un peu ça. Eloko nga toloba yango wana kuna Kofi kutu eza kutu makambo ya publicité te mpo ye moko deja na leader. Jesus. Eh, YouTube ye. Nalinga YouTube eleka so minute te. Nabeta nzembo na nga suka après nga mpe na bandi kobongama. YouTube, bye.